Equateur Tchamu Hila Yesu Nkolo Abalene Mbisa. Hey, hey, oh nini ndoki okanga ye ndoki oye yo Nakende kosuba tu. Nakende kosuba. Nakende kosuba. Nakende kosuba te. Boye. Boye. Nakende kosuba. Nini yango? Nini yango boye? Eza nini? Ndoki abimeli nga na kati ya douche. Oh, mais eza mutu ndoki ndenge nini? Mutu wapi? Tika na kobeta na boyo omema ngambo na leta. Mutu wapi yango? Nakende kosuba. Mutu wapi yango? Mais mutu yeyo, mutu yeyo, Ah, elima. Elima. Eh. Zela nanu, zela, zela nga nasala bokoko na biso nde tomesana kosala bokoko. Zela. Oh, neza mutu te ebima. Yo etasoni ozali yango epa na nga. Oyoki bien nde naosopa mai etasoni ozali nango. Nakende kosuba te. Ebosoki kosuba ngo soki otanga na kati ya douche. Ah. Eza nini yango naotuna wana? Nayebaki te kozalaki kuna. Omwana mona aza ndoki batindi ye kotinda. Sio na kati kuna yo moni no ndenge. Papa, nasi nalongoli bilamba talaka nde nabimi boye nalongoli bilamba nabimaki na ye ngabi mwa molunge eh, namisopela mo yo mwana ba rouge à lèvre te namisopelaka mai nakangi kitambala namemi mpe kanti nakoti na kati ya douche to nalongoli kaka liputa naye nasopelaka namonaka motuka bum Na kati ya douche. na kati ya douche Yo botau. nga kaka botau nde babotanga papa nayebi te soki abimi na mire soki akwei na tole nazoyeba te nde mona Yo yo moni botau na ye. Te Te ndenge nini? Te ndenge mutu aloba alongoli bilamba te botau. Omona te ndenge nini? Nakende kosuba kaka. bokosuba na kati ya Oh, douche bokosuba mama mpuwa obimi na kati ya douche. Yo mpe ateke mutu aza kuna. Nayebaki te. Ah! Ata mai mpe eleli te cwacwa wana. Oh 6000 mwa mbala aza ndoki pardon 6000 malgré osali bageste bato mosusu bazalaka mpe osala simi nini ozotala na lisu Yo totala ye. Eh. Ototala ye. omoni nini yango 6000 6000 nini ngo te lisu kuna na kati o Yango. yango nini yango lisu 6000 mpe yo mpo ozoloba boye nini Nde ozoloba. Onde mpena monstre ya solo. Mibale. ye solo wana 6000 bozotiki kaka boye ndeni 6000 Okonstate nini? Oh, tazoloba mpe su 6000 tiki su boye ndeni ko 6000 Yo tala ozomona omona omona befe. Oh. Ozomona befe kaka ntango nangi nabeta yo. Elamba nanga ekangami na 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 fenêtre. Ozalaki déjà problématique na fenêtre oyo déjà. Ah. Oh. 6000 nga namona eza site tuna nauti na wapi So yo uti nga namona wapi? ke Yo uti wapi? Nga. Eh. Nga baoki kosesula kuna te. ozalaka nde wapi Ozalaka wapi oa na bazotuna? quartier tomonaka yo te batindi yo Oyo oyebi nga te. Yo nga nayeba yo. Nayeba na bazotuna susu boye. au nom de jésus 6000 tuna yango uti wapi papa kokamwa te poso olobi bien te omoni ngai naotombola yo nakotisi yo awa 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 nakotisi yo awa Yo tozalaka. avant bato baya Oh, te tozalaka na yo kuna te. yo ozalanga Ah. 6000 yo mpe nakomobanga Osala semblant. kobenganga vie te kobenganga vie te mpo okitisanga motema Ah. Yo nga nakozalaki wa? ye mutati oyepa na nga soki nayebaki nde nasengaki mama bota ngai te na depuis ata place na libumu na ye soki ezali nzambe 6000 osali mona bato nini yo moto outi na ye kuna na nsima omoni botau na yo ngai na kosala nini bongo komi kolela su boye ndenge nini yango papa nga natindi yo abi bozalaka yo na ye te tozalaka ngai na ye ndenge nini ngai na ye toza mibali ngai ata atali ngai biso na biso Te. sikoyo bongo te aloba na obi papa outi wapi ozalaka wapi kolela oleli ya maloba olobi esenga mpasi naotika na vino nayoki mposo kosuba nde nakoti sikoyo place nyonso bando outi na coin place osuba ezalaki te kaka awa douche oyo namonaki ezalaki kaka permanent kaka oyo kaka Ah. Ah, donc so na comprendre bien c'est que azalaki na vene nsima amati na mire donc ntango amoni yo ozokende nde ye abaluki ya rapidité aye kaka awa mpo atala yo 6000 oza mayele pardon oteka na kati ya libula wese wana moko ozolala Fatigue. ya nini Ah, conjoncture. oza yo moko moto aza te Te nazanga moko. ezala mamoki wana zala nazwa kuna ve magistrat bukasa tuni oyo Magistrat Bukasa. Bozalaki na ye? naotozala na ekala kote Ah bon? Bukasa Manix. Tozala na ye, ayebisi nga ake parquet okata ba makambo ya bakuluna moko bazokisaki mutu. Donc eh, ayebisi nga nga bina koteli vie, abipesa ye kaka mbote, yebisa ye naza pressé, nazoleka chaud. Ah. Akei babi bakei nini? Ake parquet eh, bongo nani Pelagie Masamba. Oh, na tonton Lombard. Te nga namoni nde Ben Olondo nde bazali na mutuka. Ah, okay. Bayi bango mibale baosala oh, course vite oh, fait. Nga namoni Pelagie te. Namoni ekala depuis semaine passée. Eh, donc moyen te. Ve yo vandi kaka yo moko boye poani. Ah, na fai na nga. Kokata ke. Ozobimisa elongi ya nzala. Ve na vie moto okokoma mpe malédiction. Elongi ya nzala makasi. Okokoma mpe malédiction ya vie na yo moko. Ve nabeta yo lisolo eloko nakutani nango lelo soki ezalaki yo me na minute oyo tovandi bo ata mwa 200 na poche. C'est vrai. Oh. 200 mpe 200 na oloba ya dollar ya mondele ovandi nango mpenza na poche calmement. Eloko mosusu ekomelaka bato eza baproblème mpo efrene yo moko. Venga akutani na bana na yo. Dozo. Nakutani na Cardozo na eh, mwana mosusu ya eh, pembe auta village oyo nani oyo nalingaka kutu masolo bango na matoi na nga te basala file bango balingi kosala. Non, natangi nkombo Cardozo te mpo fo nasilisa. Mais Shahida na fuga aolanda na nsima. Fuga oyo ya voiture? Fuga ya mutuka. Siko moto aza liboso na ye ML. Moto aza na volant Cardozo. Chapelet boni kala oza bien boni sante nga naza bien naotelema boye nalongoli chapeau dozo olobi ye mo na volant na apprécié nauti supermarché oza wapi nga bien Cardozo zela nasilisa zela nasilisa vie nana na dollar awa vie natelemi boye nga moko natuni ye dozo leki na nga olobi nini abi te nauti supermarché naoki elemba vite fait natuni ye nde boni papa nga bi papa aza bien eh, pesa ye mbote tu. Donc toloba bana babonga. Nayebisa yo toloba ke bana babonga. Eza teke bana babonga bamibongela kobengana yo bengana bango na nsima bakutana na motu babeta libaku na zelo bana babonga epuis ya obetela nga lisolo pekisa modero yoka moto aza kobenga tonton modero abi pekisa modero hein, na ndako na nga plus jamais ameko tya makolo te nasi nayebisaki ye nga na ye niveau eza su ndenge moko te alobi na nga ndenge wana nani na fuga dozo na jeep o ml ya sika et puis ti tozosolola nga na telemi vie tika vie oza na bacoupure ya mike mike ba 10 10 na kabelo 20 mpo mona petit wana apesi nga 50. Nani nani bato oyo bapesi yo dollar ezokumisa bana na ngai. Ve balingaka osu te. Balinga nga te me ngai nalingi bango. Tozwa tan te. Toke. Wapi? Toke bamonake tata otikala tata. Moto apesi na famille babongisaka te toke. Na nzala banda ntongo toke. Vie yaka na tosisa kosola awa bapesi na adresse te ngai nazo expliquer yebi ndako soki bafanda. Nalobi tokei ozwanga ntango so toke kuna babimi. Mais yo balukaka toyokana nanu moto akobima. Banu yanga babongi. Yaka kasi tosolola yango calme. Erreur osali na vie ya kobenga na bana wana mpo ndima na auteur na minute oyo tosolola. Ve Cardozo na Shahida babonga. Na faida. Na faida. Faut comprendre nga ve na mesanaka mingi na ye te na mesana na oyo azonga village. Ve bapeti wana bazwa mosala ya bien. Mais memanga, memanga ko. Mais komema eza problème te ve yo ozalaka na ingrat. Nga moko petit na yo nakomema olobo baluki. Mpo nalakisa yo ke ngai moko naza membre ya famille te. Nakuta ye na bango. Vie zwa 50 omela sucré. Okanisi na okosa. Nana. Ya bana yo, ya bana yo. Changer kuna pesa nga 30 soit 20. Bana ngo omoneli bango passe. Soki na bengaki bango te bengaka bongo. Confirmation on alobi na yo na na numéro na bango adresse makambo tout mais pona lelo na savourer na ata na cheche ve tokuta lobi wana fo luka nga. Po pesa numéro bana nga moko lobi. Oboma ngai. Oboma ngai chapelet. Ah chapelet. Oboma ngai. Ah kosala boye te chapelet. Bon loba nanu nga mosuku na na idée ya opesa yo 10 awa po oyo eza lar na nga. Merci. Sikoyo napesa. Mais bana nga moto bapesi yo. Eza problème te. Po lobi nde tokende na na 10%. Si je crois pas bien, donc lupango soko bengani moto ake kobonga. Yo moko mpo ningo longwa. Enga mona mi bengana. Oh. Bongo totika bango kaka batanga na kaka toke na changer na peso 20. Eh. C'est vrai. Oza na 20 na or. Bana babongi. 20 awa. Eh mokili. Eh. Yo komona Cardozo pe jeep nga moko na moni na volant. Akomona tonalité français ye. Et tonton Chap, ça va? On a mis le sous chapelet. Tonton Chap, ça va? Non, mais ça va bien. Ça fait boni papa. Ah, bien. Atuninga. Atuninga. Atuni yo. Mani. Oh, moni papa. Pour papa comment na manzala. Oui, bana Kin, bana Brazza, bana Congo mobimba, bana Congo Kinshasa. Eh, eza ngai bébé DJ. Oyo naye na makambo pena na kati ya Kin banini. Balobi bosabone kaka na Congo Kun. Balobi makambo ezo ya liboso bobanga te oyo eza ngai. Oyo kutu bouti mona ya moke. Nayebi ke bosabone kaka na chaîne oyo Congo Congo Kun. Bino moko bokoza do massivement kutu do massivement kaka bino do bino nyonso tu do massivement massivement bosabone sabone sabone sabonage sabone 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 massivement kaka na Congo Kun. Ah, taya boye bazwi wapi na Congo Kun. Ah, bakaki ya boye bazwi wapi na Congo Kun. Ah, te. Ah, minga koloba eza te. Nayebi ke po bozwa ngai. Ah, te. Bocontacte kaka vie na ngai moko 500 giga le grand cameraman. Po bokutana ngai mpo bozwa bagage ya solo solo. Bana ki minga koloba eza te. Ciao.